Mbote na bandeko nyonso o bazwi libaku ya kolanda biso na tango oyo zali topesi yo mbote na kombo na Yesu tikete kimia ya mokonzi Yesu eumela kati na yo ndengo ndimi kolanda biso na tango oyo na ebisi yo ete kolanda biso eza lipamboli monene parce que nazo ndimete na tango oyo zwi mokano ya kolanda ekozleka pamba te ekozala tango moko ya lipamboli mpona yo parce que nga naza lipamboli monene mpona yo moto ozolanda ngai eza mosala oyo Nzambe apesa ngai. Alors nakobanda ko se présenter, je suis le pasteur Eliazar Lulendo, fils d'Abraham. Nazwami na RDC na sepeli mingi lelo ko partager lité ya moko na bino lokola ba apôtre basalaki yango. Lokola makomelo biete la foi vient de ce qu'on entend bipa nyonso zali nazana kondimete lilobo koyoka na tango oyo eko apporter foi moko na bomoi na yo. Sans plus tarder, lelo tokolobela l'efficacité de la prière. Nguya tope bokasi ya losambo. Bien aimé, tozo ignorer losambo, tope tozo sambela mabe, c'est parce que tozo yeba nguya oyo eza caché na sima losambo te. Soki to yebi nguya oyo eza caché na sima losambo, bien aimé, ezana biloko mosusu banga koko banga ngote. Okobanga bondoki te, okobanga maladi te parce que ozo yeba Nzambe nini oyo zana ye, Yesu nini oyo ndimela, pe losambo nini oyo salaka. Moto asambelaka banga ka moto te. Yango esengelo yeba tina ya losambo, oyeba nguya o losambo zo conserver na kati na yango. Nde na kolekisa ngonga mingi te, tokoloba sima matangi, tozwi litangi na biso, na mokanda ya Actes des Apôtres, chapitre 3, le verset 1er, nde tokotanga, fongola Bible na yo, muto abuba yo te, mwana Nzambe nyonso, tango bazo te, ifoza na Bible na ye pembeni, pona ko verifie makomi, oyo basali bazo pesa tango nyonso. Tozwi likomi, Actes des Apôtres, chapitre 3, le verset 1er kokita, je pense que tosuka na 8, totangi na kombo na Yesu. Pierre et Jean montaient ensemble au temple à l'heure de la prière. C'était la 9e heure. Il y avait un homme boiteux de naissance. Comporté, on plaçait tous les jours à la porte du temple, appelé la Belle, pour qu'il demandât au monde à ceux qui entraient dans le temple. Cet homme voyant Pierre et Jean qui allaient y entrer, leur demanda le monde. Pierre, de même que Jean, fixa les yeux sur lui et dit, « Regarde-nous. » Et il les regarda attentivement, s'attenant à recevoir de quelque chose. Alors Pierre lui dit, « Je n'ai ni or, ni argent, mais ce que j'ai, je te le donne. Au nom de Jésus de Nazareth, lève-toi et marche. » Et le prenant par la main droite et le fit lever au même instant, ses pieds et ses chevilles devinrent renfermés. D'un saut, il fut debout et il se mit en marche. Il entra avec eux dans le temple, marchant, sautant et louant l'Éternel. Bien aimé, tozobeta lisolo ya mokakatani oyo makome solobete azaki boite depuis sa naissance. Abande ko tambola te pe abande ko vanda pene ya ekuke ya temple o babengi label pona ko recevoir bon monde. Lokola bato akota na temple bazaka bato mawa, abande ko vanda wana pona ko recevoir ba monde. Même lokola bande ko recevoir bon monde wana bande ko kokana bon monde été. Là je vous assure que non, ba oya bande ko zowana et bande ko consister na bon monde été parce que mutu soka zo loko eza consistant na bon monde ye a ko continuer sous te ko vanda ka sika moko ko singa ka la même chose. Donc lokola eloko wana bande ko zo et bande ko tout a mutema na été et bande ko convaincre pour ça mutema na été abande toujours ko continuer ko sala kaka mosala ya ko senga. Même mokolo wana lokola ezaka na jour
moko pona makambo, ezaka na jour moko pona lobiko wa moto, ezaka na jour moko po moto akangolama, ezaka na jour moko o nzamba réservoir. Oh bien aimé nazo prophétiser pe pona yo, ezana mokolo moko nzamba ko visiter yo, ezana mokolo moko nzamba ko mona yo, nde mokolo wana ekoka ki pona ye, ngonge beta ki pona ye. Ntoma bantoma ya nzambe bazwa kokota na tempelo bamoni ye. Lokwa mumesano ayaki ka pe poasenga bango mbongo. Atele azaki pe ka wana poasenga bango mbongo. Bango ba ye ba affixe bango miso na likanisi ke non bazo pesa ye mbongo. Oh, bande ko pesa ye mbongo te. Oh azozela mbongo nzoka bazo pesa eloko eleki mbongo. Bien aimé, nzamba pesa ka batu makambo yo eleki makanisi na bango. Oyo zo kanisa lelo mais eza oyo nzambe a réservé pour na yote. Yo kalisolo tango bazo azozela mbongo ba ye ko ya Yesu ba ebise ke non tozala mbongo ko pesa ote, tozala on ko pesa ote. Oh soki nga na olelo to nga to tuna ozala mbongo te, ozana eloko ko pesa ngate o talela nga siko nini. Mais ya zelaki bato balobi ke non bazala mbongo ko pesa ete, bazana eloko ko pesa ete azeli siko bazana nini parce que ba fixa qui est regard. Alors ba ebise ke non tozala mbongo te mais oyo biso tozana ngo ezande obiso tozo pesa yo. Abise que je te le donne. Abise prends ton lit et marche. Na sepelaka tango abise prends ton lit et marche atiki ya kovanda te aye asimbiye pe atelemisi ye. Tango atelemisi ye atelemi asote bandi ko louer nzambe. Nazo mituna tango bande ko zo mbongo kala ande ko zo don kala est-ce que bande ko louer nzambe? Oh muta luwaka nzambe kaka soki lo sambo na ye eza exaucé. Yango tolingi to kota mbala moko na mama likambo na biso. L'efficacité de la prière. Eloko nini prière ezo apporter na bomo ya bana nzambe. Eloko liboso moto sengeli a retenir prière eza ko solola ya moto na nzambe. Moto azo solola na nzambe, moto azo présenter ba supplication na liboso ya nzambe. Moto azo présenter ba besoin na ye liboso ya nzambe. Biango makome solo bete totalise pa na ye ba souci na biso. Oh tozo eloko na zoloba eza na Philippiens chapitre 4 verset 6. To recommander ba posa na biso, ba souci na biso liboso ya nzambe na ba prière pe ba supplication. To venango sur les actions de grâce parce que tant ozo recommander yango ozo mona ke non nzambe lokola azo tala yo azo mona yo azo prêter oreille na lokola il a le sambo na yo akoyoka yo pe akoyanula. Tolobi eloko liboso lo sambo eza lisolo ya moto na nzambe. Moto azo sola na nzambe lokola mwana azo sola na papa na ye, lokola mwana azo solola na boboti na ye nde yo esengelo sola na nzambe. A défaut mona makamno zo simba te, c'est parce que ozo attente ya ko sola nzambe, c'est parce que ozo attente ya ko yebisa nzambe posa motema na yo ozolo baka na yo moko ke non nzamba yebi nzamba yebi nzamba yebi. Oh bien aimé, bien sûr Dieu voit tout mais nzambe azana posa oh amona pe bosenga na yo amona pe oh nazo na ko yebisa eloko moko ke non ndenge toza lelo tala kaka papa na mama na ndako bana mususu akoza na posa papa ebi ke non mwana na tongo falia mais papa tamsozo zela ke non mwana senga ngai tango moto azo senga moto ezola kisa valeur moko azo mona liboso na ye atako na ko moto ko ba posa moto mais ko senga talisaka valeur ozo zo liboso nzambe nzambe pe azaka na posa ye lokwa papa malamu amona soki to chaka ye confiance. La deuxième chose prière eza elikia eza espérance ozo likia ke non soki na sengi na kozwa parce que soki osambela raté c'est-à-dire que non osaka peine elikia te ke non soki osambela kozwa tozongi na sujet na biso koloba boye azui tana ya kovanda liboso ya temple avandi liboso ya temple tamulai mais azwaki solution te mokolo wana bato mibale bazwa kokota bazwa bise ke no zwa telema. Oh, qu'on soit tellement, qu'on tala, qu'on fixe regard. C'est ça la prière. C'est ça l'efficacité de la prière. Dès que bamona qui est, bamoni déjà souci à moto. Oh, tant azo tala bamona likanisa ko senga. Oh, nzamba zo mona nena likanisa ko telemisa ye. Tant nzamba zo mona nena likanisa ko telemisa, ezo senga akokisa posa, akokisa bo senga ya mona na ye. Bien aimé. Apusani, bayekoli bapusani. Bamoniye alors tant baye ko liba moniye babise to na mbongo te. Oh bien aimé nzambe na biso tondimela
azanzambe oyo apesaka moto eloko eleki mbongo. Je vais vous dire, il y a une chose, o eleki mbongo na motuya, c'est la foi que Dieu t'a donné. Kondimo nzamba pesa yo eleka mbongo na motuya, la foi va commencer à produire des choses dans ta vie parce que eza bonheur on nzamba tikela yo, eza bonheur on nzamba tikela yo. Oh bien aimé, ndeko azaki na kondima, azondima ete bato ba pesa ngambongo, mais kondima nezaki amokie, oh ba bise ke no to na mbongo te. Oh biso tozana to pesa yo zwa makolo pe tambola zwa la nini etokona yo pesa la nini tambola. Bien aimé, tango azwe etoko tamboli makomezo lobete aloué nzambe, makomezo lobete abandi ko sauter. Pierre na Jean basambela ki pona ndeko oyo koloba ete zwa mbeto na yo petelema Isa le sambo. Parce que ma commet le bien, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Le col a pété la manière qu'on dit ma na kombo ya Yesu. Aibisi te joie metunayo. Pété les mains. Tambola. C'est parce qu'il y a manière qu'on dit ma lobi na kombo na Yesu ya Nazareth. Oh, l'efficacité de la prière. Le sambo ezana makoki ya ko pesa moto o moto bane ko espérer te na vie na ye. Le sambo ezana makoki ya ko sunga moto atesika bato babu akaki yo. Le sambo ezana makoki ya ko sauver yo ata na fosse au lion. Le sambo ezana makoki ya ko délivrer yo na mitambo nyonso na bondoki nyonso o satana ako ligue yango contre bomo na yo. Yango bien aimé na zo inviter yo na ko négliger prière te. Ko négliger bomo le sambo te parce que ça qu'on néglige bon le sambo te parce que commis na mokili mosusu oh okanisi ke no bondoke suki okanisi ke no combat suki okanisi ke no vina yo ezaka ka bongo lokolo zaboye ozaboye. Oh bien aimé, ezala makambo yo etikali yo sala na bomo inano sali yango te. Nzambe nde akosunga yo sala yango, akosunga na nzela nini tanga zomo nozo cha elika kati na ye, tanga zomo na keno ozo cha confiance na yo kati na ye parce que c'est bible bete esengo na moto yo azo cha elike pa na Zambi. Le sambo oyo badresaki liboso na ye andimi lo sambo wana pe abikisami. Nazolendisa yo yo moto ozolanda ngai na tango oyo ozobela ozana ba problème oyo ezotourmenter bomo na yo, ozana ba difficulté oyo ezotourmenter bomo na yo, ezana ba difficulté mosusu ezopesa bato ta makoki ya kosambela te, ezana ba difficulté mosusu ezopesa bato ta makoki ya koluka Nzambe te. Et surtout bandeko nango bazomi na poto bozozo ata ya kosambela te, bozozo ata ya kocontacter Nzambe te, ata ko ba problème eleki ozomona te na koluka nani na kosolana nani. Oh tango yango Nzambe atindeli yo mosali na ye. Nzambe asala ka par ses serviteurs. Le quoi na tango asala na tango wana salaki et pas ya Jean pe Pierre na tango akosala ata à travers na ngai. Na tango akosala ata à travers bandeko mususu. Aza Nzambe oyo abongwani te. Azo travailler kati na biso, azo sala biso badon po biso to sunga libota na ye. Na tango oza désespéré na musala, oza désespéré na makambo belé, oza désespéré même na coronavirus. Oh, message ezo tourmenter monde. Message ezo bouger mokili. Bato nyonso baza paniqué. Bato nyonso baza bouger, monde eza bousculé, mutu moko tazo telema liboso ya maladie oyo. Oh, moi je t'assure que non, Nzambo biso tondimela Yesu Christ wa Nazareth, aza plus que coronavirus, aza plus que maladie nyonso ko telema, plus que ba problème nyonso bomo na yo. Nde nazo ya ko biso boye. Makome le bete, recommande ton sort à l'Éternel et mets en lui de toute ta confiance, il agira. Azanzambe oyo atindi ngai pona ebisa okobungisa eliki te. Le sambo eleki nyonso na bomo ya moto. Le sambo eza plus que tout na vie na yo. Na nyonso kosala soko tie Nzambe liboso ekokenda malamu. Ata complication eza ndenge nini, ata makambo eza ndenge nini, bien aimé ko perdre espoir te. Kota na chambre na yo, bondela Nzambe, sambela Nzambe. Soki Nzambe wa pesa makolo, na moto azanga makolo depuis sa naissance, apesa makolo, aza incapable te ya ko bikisa yo, ya ko pesa musala, ya ko longola na ba danger nyonso. Oh, ya ko longola même coronavirus na bomo na yo. Yo mtozolanda ngai tant mosoza atteint déjà na coronavirus, au perdre déjà espoir.
mais nga nazo ebisa yo makomi ebisi nga te rien n'est impossible à Dieu. Tout est possible à celui qui croit. Si tu crois, oh yesu azo ebisa Marthe na Marie, soki bondimi bokomona loboko ya Nzambe. Nga pe nazo invité yo. Soko ndimi, Nzambe biso to ndimi la. Okomona loboko ya Nzambe. Ezala malade komi na niveau nini? Okobika, ezala problème no ezala niveau nini? Ekozwa solution parce que yesu biso to ndimi la aza au-dessus ya tout. Apesi makolo na moto azanaki makolo. Pe moto wana bani ko sauter, makolo na ye komi makasi. Ekomi makasi sukoleka akomi ko sauter. Oh Nzambe wana za incapable te. Na bomo na yo Nzambe wana za incapable te. Nzambe wana ayebi ndenge nini ko soutenir bomo na yo, ayebi ndenge nini ko s'occuper na makambo na yo. Kolemba bomo losambo te. Bien-aimé, kolemba kosambela te. Kosambela za force ya mwana Nzambe. Et comment mi boye azobisa Pierre abiete na moni satana ko lukayo et pas la ngai butu mobimba mais okoki ko sambela te. Bien-aimé, ozo négliger le sambo pona nini? Le sambo za force na yo. Langa moko taza likola le sambo. Noki moko taza likola le sambo. Le sambo za likolo ya nyonso. Nyonso biso to koloba na se ya moi. Le sambo za likolo ya ba pasho yo zomona. Likolo ya coronavirus. Bien-aimé, nazo invité yo na kosambela nazo lendisa yo te tango tozana ngo ko mabe tango tozana ngo ezata moko mabe ezata moko difficile oyo makomelo bete bato bakokoma benemi ya parole de Dieu yango bato bakomi pe déjà benemi ya parole de Dieu mais message moko nga nazo la na tongo lelo na tango ozolanda nga eza nini eza ke non le sambo eza na nguya. Le sambo eza na effet. Le sambo ezo sunga moto. Le sambo ezo aider. Le sambo eza eloko oyo ezo sala moto na Nzambe bazala en collaboration. Bien aimé moto bato nyonso bakotika yo. Mais Yesu Masiya kotika ote. Yesu Masiya kobwaka ote. Yesu Masiya kolemba ote. Pena ondi misao na tongo oyo na tango ozolanda ngai ete nyonso yo kosenga epa na Nzambe na nzela losambo ya akopesa oyo yango parce que aza Nzambe oyo akosaka te aza Nzambe oyo alembaka te ekomami bongo tozwi Marc chapitre 11 le verset 24 tokotanga to comprendre que non nyonso biso tokosenga liboso na Nzambe aza Nzambe oyo akopesa biso yango. Pourquoi on néglige le sambo? Nzoka le sambo bombi ba secret belé kati nango. Le sambo bombi makambo belé kati nango. On néglige le sambo te yo mwana Nzambe. On néglige le sambo te ata ozumbongo. Le sambo ezan eloko zo protéger mwana Nzambe. Tozui Marc chapitre 11. Bible biboy. Totangi na kombo na Yesu 24, c'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez réussi et vous le verrez s'accomplir. Et l'okoni yoko senga na kondima ekoko kisamate. Et l'okoni yoko senga na losambo na kondima ekoko kisamate. Nde nazo ebisa obo bien-aimé molinga mikati na nkolo. Yo ozolanda ngai. Ba posa na o nyonso oza na ngo posa ata yo moni yango ke non eza impossible mais nga na biso ke pa na Nzambe impossible salaka te impossible pa na Nzambe ezate et comment mettre te nyonso bokosenga na kondima na kombo na Yesu akopesa bino yango bondime ke bokomona ngo kokokisama. Alors nyonso yo kosenga okomona ngo kokokisama et nazo lendisa libota na Nzambe ko yesa bino boye ete tango toza eza mabe mingi eza mabe makasi coronavirus etelemi message fort na ngezali ete kala mingi te na bapaye belé bazo fongola ba école bazo fongola biloko ndenge na ndenge ekangamaki mais je vous dis que non Satan azolinga profiter na temps na bazo fongola makambo wana pour aluka ko récupérer bato ya ko kai ko zwate aluka ko récupérer bango po
pona a détruire bango. Bien aimé, kofongola kola taba kashne eza protection te. Yo za na poso batelama sambele pa na nzambe. Na go sepela mingi soki o contacter ngai. Oh makomelo biete soki bogocha elika epa basali ya nzambe boko réussir. Eza na 2 Chroniques chapitre 20 le verset 20. Bien aimé, soki gocha elika na epa basali ya nzambe boko réussir. Na temps oyo makambo ebele lingi fongwama. Mais na go sepela ko sambela na baye oyo balingi ete na ntango oyo batambola na nzambe batia elika na gante batia elika na kashne te me batambela liboso na nzambe soki obengi biso tosambeli mpo na yo tolobi maloba mpo na bomoi na yo okotambola bisika nyonso coronavirus ekozwa yo te bipai nyonso okokende coronavirus ekozwa yo te parce que kombo ya Yesu ekozala bouclier na yo okobatelama bien-aimé komitika te kobima te outi na confinement obima sanke osala losambo liboso na nzambe sanke ocontacte baserviteur ya nzambe basambela mpo na yo nzambe azala protection na yo. Alors yo oyo olandi message oyo tikete nzambe apambola yo nzambe asunga bomoi na yo. Numéro na biso ezali plus 243 81 207 10 30. Okobenga biso na normal, okobenga biso pe na WhatsApp, Facebook na biso, compte na biso ya Facebook ezali Fils d'Abraham. Obetika Fils d'Abraham, toko solo na yo, toko solo la toko développer ma solo ebele. Ezaki ngai mosali na bino Eliazar Lulendo Fils d'Abraham. Na bande numéro na nga pona mbala mibale 0 plus 243 81 207 10 30. Compte Facebook ezali Fils d'Abraham. Bien aimé na ye ko ebisa yo message nzamba pesinga ko bima na confinement oyo te sans que oluka nzambe. Coronavirus ekokende kozwa soki wapi eza maladie moko satanique. Ekokende kozwa soki wapi oloba ke non nzamba tiki yo te atindeli yo mosali na ye atindeli yo message oyo ko sauver yo. Nazana ko ndimete na ko sambela pona bayo ba ko benganga pe ba ko tambola durant tout ce temps pe maladie moko te ekoluka ko contagier bango. Maladie moko te ekoluka ko contaminer bango. Tikete nzambe ya lola apambola bino tokosukisa na losambo nzambe oyo abandaki na biso apambola bino sukoleka. Merci na tango bopesi biso neto bondeli bipa yo ozali ocheka leboko na mobali na motema oza na problème oza na difficulté oza na maladie oza na nini ezotourmente bomo na yo tie loboko na mobali na motema tokosambela nzambe. Nzambe tata na biso ya likolo mozasi likolo pe na se nzambe asepelaki ete tozwa tango oyo ya koloba liboso ya peuple na yo yawe nzambe na recommande bandeko nyonso balandinga na tango na saloboko na yo zala nzambe ozo sunga bango guéri ba maladie nyonso ozo kanga bomo na bango délivrer bango na ba difficulté nyonso o yawe bondoki bonganga bonkumu bosoloka ezanga makoki lipamboli pe kimia ebila parce que makomelo biete bako yamba ba serviteur na qualité ba serviteur bako jo récompense ba serviteur ndako yambinga frère wa yambinga sœur wa yambinga maman yambinga papa yambinga na tango oyo tika apambola wa azo récompense ko uta na yo ya diable ya satana ezanga makoki to bondeli boye.